Papa likambo nini papa? Papa likambo nini papa? Papa. Eh! Moto oyo na remarqué épilepsie. Donc moto donc a deux problèmes. Un problème donc de huile d'olive. Donc huile d'olive donc ça. Hein? Baka yango awa. Oyo donc elongo nini alozoni chauffe off otie awa. Ki? Poids. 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 Kwanza. Okozwa mbata na moto. Yo papa bato. Petit. Pesa nini? Cric. Pesa cric. Eza wapi? Hein? Pesa cric cric nini? Basala wana mituka na moto te. Bamotokola moto atombokolaka. Tika tika. Depuis na yaka bosa eloko. Donc, Ba yei na sima na nga mo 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 donc moto donc a deux problèmes. Un problème donc de huile d'olive. Donc huile d'olive donc ça. Donc si tu donc cette moto hein, a deux problèmes. Un, problème de huile d'olive. Deux, problème de épicrânien. Hein? Mais oui. ozoloba seti moto moloba te problème fo ezala na seti problème moto na moto eza na problème nango Sept ya wapi? Donc c'était un moto, mais il y a des problèmes. Huile d'olive et, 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 et puis Abi masa. C'est là oya problème oyebi niveau ozomemela makambo okimisa bakiliya nyonso huile d'olive na moto oluka nini epikrani na moto oluka nini oluka nini papa papa oluka nini olasa tuba nzala papa oluka olasa so nzala Tite. nzala tolala nzala Zela. bakima huile d'olive na moto te Donc huile d'olive pour pour l'année, pour tous les démons il y a il y a il y a moto il y a ba il y a ba. awa babebisa moto Eh mais maître moto eza ata na mosopo moko te tala eya vide luka ndono otya mafuta yango mpe Nalobi masa bosala wana ke boya problème moke kasi moto kaka. fo basomba nika fo basomba nika Somba nini zwa 500 francs somba sauf eau. Hein? Osombi sauf eau, hein? Baka yango awa. Oyo donc elongo nini alozoni sauf eau otie awa. Hein? Donc et et baby. Somba nini sauf eau ya ya 500 francs change awa. Yo uswa. azalaki kala Mais oui. obi na mono te wa inaperçu ya oa vrai clair oyo te me bandaka na moni te Nzoto ya Eh, pardon, ah, pardon. Face de ba vampire. yo na somba osaka makala mokomootira libera oluka te nga nga nayaki lobi awa otika siko bozela naloba nafandi mpe kimia po bozelaka Hein? lobi nayaki koluka mosala mpona bongisaka bamoto ozwaki nga yo Ah, petit oyo yo. Eh, obosani nonga Nayebi wangira sikoyo. Sa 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 nayebi. ya bougie na plateau na munde otie déjà otie déjà natuna babashana na bengani awa babashana na bengani awa Eh, tala merci. naba na ye oyo oyo na bengani ye Tala papa. Aisément. Aisément. Ah ouais, donc ezali morgue te. Hein? Ici ce n'est pas les morgues. C'est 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 les garages. Keba. nalobi akwesa mafuta nyonso to bamanda mokolo na eloko Pona nini? babayebisa ya problème ya moto na ye osala nyonso te eta bango Moto oyo. J'ai fait les examiner. Ba examen na sali. Euh, c'est le constat que j'ai à la matou verré ici. Donc moto oyo, ils en ont deux problèmes. Somba nini, somba plateau, en plus somba bouche. Papa mais nga na okesomba somba ba biloko wana na bino boza sincère okesomba ba biloko wana siko nga na okesomba wana. Pesa pesa mo. Il faut combien? Hein? basomani Plateau na bouche na na bouche. Ça faut combien? yo bongisa moko oyo poso ayo mombongo yango ayo Etali yo. Papa, nga na mbongo te, naopesa bino 5 000. 5 000 Pesa 10 000. 10 000 ekoka te. 10 000 bougie 5 000. Bougie 5 000. Bomene, tozali ofele, tolia. Combien? Zela na pesa pesa. Natanga. Mais bosala chaud pardon, ngai prêche. 1000, 1 million. 4 000, 5 000, 6 000, 7 000. Pesa. Yo te. Ya bani sika na garage. Nga na okende, nga na Eh! Oh. Ah, natutani nalela te. Ezali conséquence ya garage. Hein? Ya. Comment on dit na Mariano? Hein? Quand tu dépasses les Mariano, Kwanza, hein? Kwanza. Tu m'as allé jusqu'à à Kikwanza. J'ai dit bien, Kikwanza. ma Kwanza, tu mets Kikwanza. Hein? J'ai dit quoi? Osanga vertige na comprendre te lo te bandano nayokelo te Kwanza. Kende sikoyo tina Kikwanza kuna. ndeni Kwanza. Na rond point. loba kipwa loba Kwanza. Na rond point Kikwanza. Hein? Kwanza. Kikwanza. kipwa Kikwanza. yo pena oloba na retard Ki Kwa. kwa pwa Kwanza. okozwa mbata na Yo, papa, bato. Petit. Yo yo yebi ngai bien. Hein? Tinda ye, tinda ye kaka. Timona attention. Tinda ye kaka, papa, tinda ye. Nakofinga yo tikali moke. Tinda ye kaka. oyo bapapie to Yo. nga nakatala monoko mpo afinganga ye moto yo moto obotanga Petit. Nakofinga yo. tato ya botanga kutu na bete na kata ya bilamba ebongo yo Bona sinyama. Kebano, matampi vungulet. Yo moko putu. Yusuf Bolombo. Kabananga no nyama. Esili. Kama. Somba oyo sombi nini plateau. Plateau. Eh. Zingila to place otindela. Kikwanza kuna. Oyo sombi naka nini bushi. Hein? Oyo plateau, oyo bougie. Bo bougie 5000 ebele boye. Yeah, na bien. Ah, Okay, na obeti dia telema, tu. Loba na. Plateau oya kutela, aye na bougie na plateau losali mango c'est ça. Bougie 5000 ebele boye. Tala, petit. Faki tika ezali, hein? Problème eza te, Yo, papa, yo keno ka, keno ko. Sala. Natala to nasomba. Somba Somba. plateau na bougie samba. Somba bougie na plateau. Na robo kikwanza, hein? Chaud. Oloba mabe loba bien te. Tika kende. Ropo kipwanza, yango wana. Zela. Chose moko etikalaki. Kende na yo, kende. Papa likambo nini papa? Papa likambo nini papa? Papa. Eh! Moto oyo na remarqué. Épilepsie. Sikoyo mpo kaka nasomba kaka bougie ya pamba obatinda nga kuna mosika na kikwanza kuna Ah, ata mpe nasombi na na baboutique eske bougie yango bakomaka na elongi ya bougie bakomika oyo eza ya bana kasavubu oyo eza ya bana kisasa te nasomba kaka awa bougie Ozungulu. Ah, excusez maman. Wana bougie awa. Bougie. Combien? Ezalaka na moke na monene. Wana ya moke nene combien? Ya moke 200, ya monene 500. Ah, eh, bo batinda ngai ya mbongo ebele ebele mpona pesanga kaka moko ya 500. Oh, ouais. Ah, botekaka mpe plateau. Plateau oyo nakosomba eza ya linzanza oyo to ya plastique. Nga balobi nasomba bougie na plateau. Evanda te. Ezali ngai te. Ezali. C'est le dieu avec ban. Ah, Mais oui. Papa. Banda batindaki yo. Ngai nakufi. Wana biloko yango. Oye. Mais tala yango basi nga na fungola video. Osombi wapi? Namonaki kokende ti kikwanza place olobaki kuna eza mosika ta. Na kati boye. Nakomi na boutique américain. Nakutani na Marie. Marie Kaninga. Nasombi bougie. Nasombi plateau oyo na zigide mpo mama moko ateka mayebo. Nini? Plateau oyo nasombi yango epa mama moko ateka mayebo na zigide. Plateau ya nini oyo? Plateau ya nini? Yo nini? Oyo nini? Osombi wapi oyo? Zela oyo nini? Wapi nini? Plateau ngai ngai hein? Oyo nini? Tite ya. Yo misu no esalaka te. Petit. Na beto mabe. Quel plateau osombi? Oyo nasombi plateau oyo nasombi bougie. Mama na ngai ye. Nakei. Nakei. Eh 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 eh. Oni. Eh. Oyo nini? O bougie. Ah, oyo nini? Au plateau. Atina yanga nini? Bougie e nini? Bougie na na plateau. Oyo nasombeli yo bougie na nini na kwanga. O plateau na bougie te. Plateau oyo te, plateau oyo te petit. Plateau oyo te, nalobaki oyo te. Ya ya pardon, oza oza moninga na mobali, ndeko na ndeko na mobali pardon. Plateau batindaki ya ya moto yango, plateau moto yango. Yo lakisa te. Lakisa nga bougie na plateau pesa. Ah, pesa te, ah, toswana te. Pardon. Na kati ya musala, toswana te pardon. Wapi bougie, wapi plateau oyo bino booloba ya moto lakisa nga. Omona nga zoba na yo. Osaka na beto nakozongisa différence oyo na oyo omona yango te pardon toswana te oza papa mokolo obota mpe nga yaya ndeko na moninga na mobali pardon lakisa moni titre moni pardon nata mona ya mare du babaki nini te tozwa ye te me kaka yo kaka zwa ye kaka zwa ye na ye bazwa nga te yo moto abokola libota na nga ebemba natan oyoki ye nse nafingi ye ofingi ye oyo eza nini ezali plateau ah oyo eza kosakana na milimo ya bato oyo nini wana bouge merci toza bato mpo na ata yo moko différence oyo na oyo eza te te nga nazosomba spaghetti botia yango na plateau oyo evanda bozela naza lika yo oyo bakoliela biloko eza oyo to oyo bino nasomba spaghetti totia to awa po boyeba plateau nini bato balielaka eza bougie yo oyo bougie ti zwa simba nazobanda kosala epreuve ala ebongo yo na ngawa nakoyeba makasi na yo yo rabi korando nani yo rabi korando rabi nani tivoani ye nde kaka mono akobanga po misuni te sikoyo omoni soki soki to comprendre kaka ke oza na erreur rabi abeto makofi nini abetanga nini soki ocomprendre kaka abenga rabi korando abeto makofi awa nabenga champion tu te abeto makofi awa kasi en plus zela à part ça awa olongo mosala après awa yebaka doki olongo mosala batia mabonga ya tina mabonga ba ici na garage zela kolobaloba te zela oza zoba mpenza doki yo yo moto ya mayele tia mokinza nani babenga yango nini oto active yango silencieux po motu soki abeti tui elelaka te bon nga napelisi yanga bougie bino mpe bozwa bopelisa ya bino totala oyo na oyo wapi bougie moni yo hein? Tu es incompétent, ma tête de la toi, ça me fonctionnera pas. Donc, oza donc zoba kizengi. Mama na yo oki abota yo konyokola bana banini te nafingi yo te nafingi ngai te mais koko na yo te hein? Pardon? Omoni ndenge afingi. Yo nga bomema nga na garage na bino bosakana na nga obenga champion titelo lelo eza problème te naozela yango te papa naosala mabe oyo bouge oyo ya moto mais bouge wana yango bouge ya kati ya ndako yo olobaki na nga bouge to olobaki na nga luka bouge ya moto yo nabeto nga eloko naoluka yango wana tite beta nabeto meka kobeta nga na memiso ngambu nakufelo awa omona esika oyo bakundaka tikela ngai kasi nasaloni tikela ngai nazobeta yo zela makasi tite tite beta ye tite beta ye Bana Bana papa, bana yaya, bana leki, na bia bisiko boyebenga kuna en tout cas ya buya changer le côté. Na ye awa, bisiko bande omona nga parti par là na zala su kuna te na koma na DKS net. Babi na DKS net bomona ba gag, bomona ba émission, bomona ba lubi, bomona ba traite, bomona ba artiste na bino nyonso bolingaka na DKS net. Ayaya, nosamba te, bomoni nde na kete. Nake kuna kotourne. Abonnez-vous massivement na DKS Net. Bino nyonso olingaka tonton su lo hésiter te. Cloche ya notification yango wana na rouge lolanda obandi nano na rouge point alolandi cloche wana mpo oyo nyonso ekokɔta ozwaka yango oza na mposa otala bagagi ye bien oza na mposa oseka oza na mposa ya divertissement aw tu ne seras jamais déçu.